Seul gouvernement mutakala oyo tomoni eza ya bino, gouvernement plaisir. Après départ na bino, même les artistes bosala bino bachanson mbwakela mama na nga, bondima nga. Après départ na bino, même les artistes congolais bosala bino bachanson ya mbwakela. Bino bosala bino théâtre na Congo, bondima nga, bosali eloko te na Congo à part kokaba bambongo, à part buzz. Gouvernement YouTube, gouvernement buzz. Depuis l'histoire, mbala liboso namona gouvernement ya YouTube, gouvernement ya TikTok bayaka kodéfendre mama présidente. Et puis koboye bino bosaka na Bacongolais, bozwa biso bata njale, bino bozwa biso bata, bino bosaka na biso, eh? Bozwa biso bata njale na bamieta mike mike, bokomisi biso babolole na bino, eh? C'est quoi ça? Koma bino gouvernement monene bongo, Jael asali ka live moko, bobimiseli nga bato nyonso. Nafingi bino te, bato bafinga bino kutu bachange maloba. Jael olia mbongo ya mama Denise, nalia mbongo ya Kongo ya mama Denise te, na mama na teti nalia. Sikoyo yo choupette, nalia me nalobelaka mboka na sikoyo yanke ngai yanke ti azolia mbongo ya ba M23, azolia mbongo ya Mwami Rajab, azolia mbongo ya Sandra, eza problème te. Bongo yo choupe. Isaac News Télévision, l'homme simple, José Young, Pakistan Mabian, Bien l'image. Il y a un temps pour toutes choses dans ce monde. Sosola. Sosola, yeah. Sosola, oh. Ah, bonjour, bonsoir na bato nyonso oyo balandaka Isaki News ya Télévision. Napesi bino nyonso mbote, losako. On est ensemble ndenge tolobaka. Mbote na yo mama Karine Lutsa la patrona, mbote na mama Ro, mbote na Bialemage, mbote na yo mama Aka, mbote na mama Aimé Kondi. On est toujours ensemble. Vraiment. Oyo atemi liboso na bino babengaki José Yungo, l'homme simple. Natondi bino botondi. Bandeko, naye lisusu na makambo ya Jael Show na mama Olive. Et s'il vous plaît, mama Olive ya bato te, mama Denise Nyankero oyo aza première dame ya Congo. Tolanda nanu Joel Show. Bongo tozonga. Oyo atelemi azalaka molai, oyo afandi azalaka mokuse. Mo nde nafandi boye, ata na molai nazala mokuse. Omoni ata moto ya mokuse atelemi azala molai koleka nga. Lisese wana bokanga yango. Tolanda na Joel makambo alobi. Azokebisa nani? Akebisa nani oyo mobali ni moto akamba mboka. Donc tokoloba ke bato bazokamba mboka ya Kongo ya monene wana. Tozokende malembe malembe mpe todécortiquer makambo yango ndenge ezali. Tolanda. Mama Denise, nga na mutu bakata na bangelo te. Navanda na France na procédure ya mokanda wana, eloko osanga te. Soki tomeki omeka nga kote nde bopesela nga mokanda bie yango wana. Donc soki omeki kotinda Manike sisa baventure, mama Denise, nakolandisa baaudio na yo, osepela na nga te. Naka na yaya na Kinshasa te, naka na mama na Kinshasa te. Biso tout tovanda libanda mboka. Je n'ai rien à foutre na makambo na bino ya Kisasa wana. So ya kolobaki parce que na patriote, ok, na obanga opo opesanga ni olesanga. Omonanga na mendiante kuna, yosenga bino bambongo na bino bapolitike. Nga nalukaka bino, nga nalukaka bino, alia mbongo mama de naluka bino to bino bolukanga nga. Nabete bino kokoko, naoluka mbongo ya politike, nalukaka bino. So bino bomona nga na télévision te, nga bomonela nga nasi naluka bino. Mokoni, yes, mbala suka, mbala ya suka, soki oye na bamensonge na yo, n'ose pas chez moi, je suis pas ton ami. Voilà, toye kozonga. Eloko na retenir ya liboso, alobi pekisa Manike soki te nakosambwisa yo na b'audio oyo yo okenda kobenga Sylvie Mulumba afukama po ebima te. Ce que eza na b'audio moko eza très grave oyo ye Jael aza na yango. Wana eza ba prise soki te akotia yango. Eloko ya mibale alobi nga naluka bino te, naluka bino te, bino nde moto boya koluka nga nde problème. Bandeko nayebi te, nalandi landi landi na internet wana nazolanda Chantal Bola alobi o abengaki bato, ye nde moto abandaki coop wana abengi asangisi bato po baliaka mbongo, soki bapesi bango mbongo bazosala mosala etali nini, donc ye mpona ye akobanga motu te akoloba, donc eza ba biloko nazosangisa sangisa. Nalandi lisusu kuna ndeko na bango Neneya bazo koloba ke oke plus loin kofinga mama Denise tout ça wana tozoleka. Toke lisusu da Nono oyo toza nde na Australie awa, ye pe akoti azofinga Jael makambo nyonso. Ye kutu alobi ye bafutake par mois, bato batindelaka ye mbongo mais mbongo ya gouvernement aboyaka. Bato wana nyonso wana baliaka mbongo ya gouvernement. Ata na mawa te, ata na eloko moko te, ya na bato bazo souffrir na Congo wana. Eza pasi na mawa. Bandeko, nalingi na reveler bino eloko moko. Boyebi serie nani Sandra abandaki koloba makambo ne ya ba audio ya ba mama nani mama première dame na biso. Ezalaka na ba detail moko bato bando bosana. Nga detail wana moto arapelaki nga yango mama na biso moko boye aka. Abi papa Jose, detail oyo olobi wana eza mpona bongo te. Mais lelo tolobaka ke Sandra akima akenda Etats-Unis. Ngai eloko nazomona mabe, eloko nayebisaka bato ke bomoni vie oyo soki oza vedette, soki oza autorite, soki oza moto oyebani, soki oza mwinda opela dejà, mwinda wana oza manga etela, bondima ba injures, bondima critique, bondimaka nyonso. Nabandi nanu wana. Ozala moto ya theatre, ozala moto o vedette, ozala o to nani, il faut bozala tozwaka pe ba exemple ya bato. Bozala lokola mwana mwasi oyo babengi Sila Bisalu na mwana mwasi oyo babengi Bellevue na JB Mpiana. Natangeli bino bato combien? Misato. JB Mpiana, Sila Bisalu na nani? Na Bellevue. Bato wana misato. Na yo comprendre ke na Congo toyaka na bato misato oyo soki Nzambe azotombola bango, azotombola bango mpo na bongo. Ezala ba president, ezala ba basi ya ba president bakoka mafinga te. Mais okomi wana ndeni? Okomi wana ndeni? Nazoloba te mafinga oyo Jael azoloba, mais nazoloba. Na façon mpo ezobima mpo bato neti ba Chantal Bola wana toyebi bango bato ya rando, bato ya kofingana, ba Jael Show toyebi bango bato ya rando, bato ya kofingana. Bakoloba nini ya malonga? Bon, ya malonga ezali, ya malonga ezali soki yo mutu otelemeli pouvoir ya Nyankero na Kisekedi, bango baye kobima bafingi fingi yo wana, ba congolais bakobima te basala ba intervention oyo bazosala oyo mpona ebebi. Ntango bafuta bango bato nyonso, ezala bamanike, ezala oyo badanono, ezala banani tu, nazotanga bakombo na bino, ezala te ke oyo boye. Ngai selon nga nakanisaki mama na biso ya yambo akomi azwi banda makambo ya Sandra elekaki, azwi mwa repos ya kokoperaka lisusu na bato wana te. Bandeko, naoyebisa bino eloko moko. Pasteur moko ayebisa nga, alobi nazalaka moke moke nabengaka bato tozalaka na bango na Afrique du Sud, mais makambo ebanda obimaka ebele ebele. Vraiment, makambo ebandaki kobima, soki nabengi boye de baincompréhension sur baincompréhension mosusu, okobenge boye, mais ozomona jour mosusu kaka comme Nzambe ndenge alobaka. Pasteur afandisi nga, alobi: "L'homme simple, omoni, Nzambe soki alongoli esika oza, amemi esika oza, akopesa bato okosolola na bango. Bato botikala ye na bango wana, botikali bami, botikali kindeko, mais vie na yo mobimba, concentre yango nano na bato oyo okuti kote okei. Arrête nanu kobengaka bato oyo baza awa na Afrique du Sud, mpo nde nayokaki na matanga bazotonga yo, eza malamu te. Bosololi, mais bazotonga yo. Façon nde bando olobela ezalaki bien te. Ngai nasepelaki nango te, nakoyebi so yango te, mais nayebi so changer façon ke donc kobloquer bango te, botikala bandeko, mais bozala mosika na bango. Zwa bacamarade kote okomi." Par là, je peux dire quoi? Mama ya yambo ya ekolo neti bato, oui, tu peux okozala mutu oyo ya nini, ya quoi, ya pouvoir, okobosana baninga na yo te. Mais moto ayaki elukelo bamakambo neti baSylvie Mulumba wana, toujours makambo ne oza nini, mais ozobimaka ridicule na ridicule na moto akoki kofinga te, akomofinga yo. Soko azofingo te mpona obebisi makambo ya mboka, mais azofingo na biloko moko ezanga ntina oyo bozotrahir mboka. Nasi bandeko bolanda nga, botya bacommentaire, eza bien te. Change nano façon, mama Denise, soki okoyoka nini oyo pasteur ayebisi nga: "L'homme simple, longola nanu bato wana, zala na bato ya sika." Mama, yo okomi da mokonzi, okomi place nyonso otambola, oza comme n'importe qui te. Nzambe ntango atombolaka, koloba kotombola ndenge botombwamaka wana, mais okomi na ra mosusu. Bato oyo bowanda oseka na bango, bokoseka bango lisusu bongo te, bozala na baréserve. Lelo touti kala mingi to touti komona Asandra abimisi ti bavideo oyo na kati ya ndako na yo. Nga akanisi bamakambo wana esilaki, mwa sagesse na intelligence ya kocouvrir biloko wana, bato babosani yango. Mais tala lisusu, même makambo eye kobima nini, opesaka mbongo mpona bato baChantal Bola, bamanike, baJael, bachupete, bato nyonso wana toyoki kaka bakombo. Mpo soki motu moko yango telema mpo acontredire bokonzi na bino, bango babimi, babandi kofinga, tomonaka yango bongo. Sikoyo ntango makambo yango ebaluki, bato mosusu bazoya kofinga bato wana mpo ani? Bandeko, tozalaka bato. Ya solo tozalaka bato. Lelo bato nyonso oyo oh, Jael, Jael, Jael alobi eloko ya bien. Alobi ke ngai nalukaki bino te, bino bato ya koluka nga. De bakoma koluka bato wana, yango tokoma omona na internet. Donc moto aloba a contredire pensee te. Okomona oyo abimi afingi, oyo abimi asosoli, oyo abimi na ba mama Kongo oyo bande kobundela mboka. Nzambe kita na lola, kita na lola. Mama Kongo a changea langage. Kimbangu soki aye mama Kongo ako frapper yo. Kimbangu soki aye ako frapper yo. Mama Kongo akomi osenga Kisekedi alimbisa ye. Mama Kongo alobi ye azwaka mbongo asalaka biloko ofele te. Bandeko, mama Denise, evite biloko wana. Nayoki awa Jael azoloba ke bato nyonso baa na numero na yo, bato nyonso baa na droit. Yoka, nayoki kuna lisusu balobi ke natindaki bojwana epa ma mokonzi. Esalaka bino ndenge nini? Bondima critique te mpo ya nini? Ngai vedette nyonso oyo ayaka yango nayebisaki bino na ebandeli na Congo sikoyo toye ko comprendre bato ba misato ba vedette eza Sila Bisalu, Bellevue na JB Mpiana. Soki misusu baza nayebi te. JB Mpiana akangisa na moto te mpo bafinga ye. Sila Bisalu batanga kombo ne ata un individu moko azanga kutu akoniefola ye asalaka ye te. Oh natie kutu Bellevue, Bellevue akangisaka nalongoli Bellevue bandeko. Bellevue kofinga esuisaki ye motema akende kofunda. Natie kaka mibale JB Mpiana na Sila. Nalongoli Bellevue na retire ye. Natie ye mopanzi, natie ye lokola bato nyonso na Congo. Bandeko jamais jamais vedette alandaka commentaire. Nga namona ndeko moko boye ya theatre Prisca mpo natanga ni nga natanga bakombo yango afandi boye azoswana na ba commentaire eh, azoswana na ba commentaire ko oh, bino eh, boye bon nini elakisi ke commentaire wana eza ya moto oyo okanisa nini elakisi Yango place oyo bino ba vedette bozalaka bokomaka on dirait que eh, mutu na bino eza perdu. Omoni commentaire bafingi yo to basosoli yo oye koloba. Yo ye moto ayebi yo akofinga yo, yo oyebi ye te. Sikoyo ya orepondre ye ndenge nini? Ntango mosusu ekozala mpe membre ya famille na yo. Toyeba ba makambo wana. Mutu ake bombana kaka po ayebi kaka ke eloko oyo abombani awa nasi bakokanisa bato oyo. Ntango mosusu membre ya famille na yo, ntango mosusu mbanda na yo ya kala. Bandeko, yango wana sikoyo nazopesa bino conseil. Bino ba vedette ya mbulu oyo. Bino bato oyo boyebana sikoyo. Vedette nyonso bafingaka ye. Vedette nyonso ba critikaka ye. Vedette nyonso ba sosolaka ye. Vedette nyonso ba bukaka ndako na bango. Aoya defendre, aya ko ko justifier na eloko moko te. Mais tozomona au contraire. Nzoka nde bapesaka bato wana, ah wana azoloba makambo ya politiki na biso, aloba pouvoir na biso, yango ozomona babomi combat likolo ya lokoso ya mbongo. Likolo ya bana bazo souffrir kuna mais un individu moko boye aye poto a souffrir te akomi munene mbala moko afandaka ne wana aa na souci te ke aluka mbongo aa na souci ayebi ke mbongo na Kinshasa ekoya nasala na gouvernement nalobela première dame bandeko il faut botika pe ndenge mama Denise yo souffrir na poto Fatshi a souffrir na poto na misala pourquoi bozo facilite bato pe bazoya a neti ba manike alala na ye ayebi kaka ke 10,000 dollars ekoya. Afandi, bomona akomela nde miliki na ye, aleki na emission, abandi kopupola bato: "O nga naza moto ya Kisekedi, o nga naza nga moto akolongola." Kende na page na ngai, nakomi ke naza moto ya Kisekedi. Anyokwamaka na ye te, aza ne wana bien. Bato misusu, bakongolani mosusu basouffrir, bafamille na bango ezonyokama, ye anyokwama te. Ye mpenza poto ya malamu, mpo ayebi ke asala na gouvernement. Bato bambongo wana nyonso ezowuta wapi? Ezowuta na première dame, azopesa bango yango, bazozwa motu makasi. Sikoyo bozosilika nini? Bino na bino moto bobebani, bino nde bosalaki na écurie. Sikoyo bozofinga Jael Pwani. Jael mpe seke asosoli ke alongwe na écurie na bino. Botalaka source, tozalaka bato ya mayele. Mpo bamama Denis, soki bandima critique, bandima critique, bandima mafinga. Kabila bafinga ye, bafinga ye, eza na mokolo moko te Kabila afuta motu bana na écurie na poto, bana moko boye, bapage banini batusa, mpo baya kodéfendre, mpo baya kofinga bato oyo bazoloba wana. Yango ozomona na ye, ocomprendre yango. Omona ata babokecu bakomi na danger, babokecu bakomi na danger makasi. Yango batiki na bango komba abi na ye, atika bana na nga pamba, mpo ozoyeba te nani aza nani, mpo mbongo ekoma owuta na Kongo kopesa bato. Ntango mosusu moto oyo ozalaka sili te akomemo akolesa pawa moto oza sûr te, nzoka nde ozoyeba te nani aza nani. Yango Bokecu aya kotala nde tokende boye, monde eza mabe, mpo bango bawuti na Belgique, bayebi Belgique ndenge efonctionnaka. Bato ebele basalaka te. So tokoti, bakoti na bambongo wana, azwi 10 000 euros, donc eza danger, bakoboma nga. Bokecu atiki, ame retirer. Commandeur so atiki, ame retirer. Bato wana nyonso batiki, bamise retirer, mpo ozoyeba te nani aza nani. Congo, Congolais aza lisusu na mawa te. Azoka akoboma moto na 5000 dollars, na 1000 dollars kutu ya pamba, na niongo balaki ye na niongo. Neti sikoyo tozomona te basalaki nini, basalaki nini oyo bazodéclarer mbongo, basalaki nini oyo bazodéclarer mbongo. Yango ifo boyebaka basala nini mpo badéclarer mbongo wana. Nayebi te Manike alobaka nini, Chantal Bola alobaka nini. Biso nyonso toza na réseaux sociaux mpona likambo ya mboka. Adefandaka mama Denise na nini oyo bazodéclarer mbongo. Bokeba, Congolais, bofongola miso, bofongola miso. Bato bozomona wana, ata mosusu bato wana baza somo. Bato wana tokaniseli bango mabe te, tokanisa mabe te, mais batekaki nini oyo bazodéclarer mbongo na bodio bongo? 2 mois bafuti bango te. Mpe Chantal Bola azoya, alobi yango bozomona. Ah Seigneur, sunga biso Bacongolais. Nzambe, sunga biso, pardon, sunga biso. Yango ozomona bato bazangi na bamaîtrise na baréseaux sociaux, bakoma kofingana mama na yo, papa na yo boye. Ata eloko ezalaki sacré ya koloba eza lisusu te, mpo bayebi ke bazwaki déjà mbongo quelque part, baza protégé, baza na parapluie moko ya likolo. Soki omeki, okomona. Sikoyo bamakambo ebimi, nani azwa? Nani ayebaki ke baChantal Bola wana bakopeka na bamama mokonzi? Nani ayebaki ke bamanike wana, ndenge aza wana, aza motu ya se na se, azwaka mbongo? Nani ayebaki? Tomonaki kaka na réseaux sociaux wana: oyo nakendaki boye, nazongisaki boye, oyo nasalaki boye, oyo ta nde nakomi monene. Manika akoma kobina, kopesa biso mokongo oyo liboso ezalaki te. Mpo na nini? Mbongo ya Kongo azolia omwe, mpe balia yango na kimia te, ya kofingana ya nini. Omona mwasi je moko aye boye, aye kobriller, mais nzoka nde na se bazosala, akenda mosala te. Bango baye na poto, elengi moko ya impossible. Baforçaka te, asalaka te, mais salaire ekotaka. Mpo na nini? Aza moto ya Kisekedi. Mama na biso, mama wa yambo, tika nanu makambo oyo, tika na makambo ya kozwaka bana ya mike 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 oyo. Bana wana nyonso bayaka, soki ebebi nkombo, moto eza ozozwa nini, humiliation eza yo. Tala neti bajael wana bazoyebi soki keba keba, okosambwa. Oyebi voice otinda ye te. So tozobenga mpona mbongo, bato mosusu baobenga, baomona biso neti banie. Quand vous parlez, il faut peser vos mots. Yoka singa, biso toza nga aza maloba oloba te mpona makambo. Natindi ba voice bo eza natindi yango. Amoi honorable Lucien Fesa babengi ye, natindi yango, ayebi place natindi. Natindeli assistant, abengi nga bi: "Qu'est-ce qui se passe là-bas?" Nayebisi nga bi: "Yoka ba voice natindi." Nabengi mpe Chantal Bola, nayebisi eke natindi ba voice kuna epai ya mama mokonzi, atuna nanu pourquoi bino bozomona neti bozomona clair te. Tomona clair te. Sikoyo okomi kose plaindre, ba voice ezalaki na groupe otindi. Quand vous harcelez les gens dans les groupes, vous envoyez beaucoup de voice, vous croyez que c'est normal. Biso ozangi bomona nga natinda ba voice pa pamba na groupe. Le groupe, c'est fait pour parler des affaires. Groupe eza wana te mpona kolobela mbongo mbongo. Non, non, bozomona clair te. Bokomona on dirait nga naozwa mbongo, bato mosusu bazwa mbongo, bino bozwi te. C'est mieux nga natindi kuna, natindi sikoyo nga nasani, natindi ba voice oyo bootinda na groupe awa. Natindi po ba voice natindi kuna epa mama mokonzi, natindi parce que boza baharceler. Batindi ba voice pa mama mokonzi et puis Ozoyoka, atindi ba voice epai ya mama mokonzi. Nde yango wana eloko tozokamwa yango wana. Quel courage! Mekanga kote nde. Te ba audio ya groupe na bino yo. Mama Denise, nga na mutu bakata na banga elo te, navanda. Te, wana esi toyokaki yango. Te ba audio. Wana esi toyokaki. Nde problème yango wana, bandeko. Est-ce mama mokonzi faut azwaka bachantal Bola, bamanike, bachupete, bato wana nyonso, bajael Show, mpona balobelaka mboka, mpo baya kofinga bato bazolobela mboka avec sagesse mpe intelligence, mpo baprotéger bango? Liboso ezalaki groupe ya banani, ya oyo nani, ndoi na ye, nani, Denise Lushoshwa, basandra, bamapasa wana. Sikoyo ekoma ekiti na bajael, na bamanike, bachantal Bola. Bazoloba wana nani, bazoloba na mokonzi, balobi mutu nyonso wana nimero na ye. Mawa to, mawa to, mawa to. Yeba Pandora aswano na telefone lokola ndeko mobali oenregistra Pandora, mutu nyonso aswana. Chupete, Chupete aenregistra ye, atindela yango na ka kuna oyo bafingaka mama Denise. Sikoyo ntango atindi kuna ye, Chupete asengeli Pandora mbongo, bazwi, bayebisi ye mpe moto aza na Paris apesa Pandora 4000 €. Chupete amela Pandora mbongo ti lelo. Pandora atikali kosala ba audio ya mama, ya makambo ya bamama Denise, ya bafaci, koloba mpona mboka. Pandora asali nango te. Ese Chupete oyebisa Pandora ke omela ye 4000 €, nabengani yoka, nalongoli yo. Chupete, yo mosika bato nyonso. Donc bino na vie oyo boya na secret te, mutu nyonso oswana ye faut enregistrer. Pourquoi, pourquoi ndoti Chupete oenregistraka mutu tout? Mais pour osala yango nini? Otindela yango, ozotindela bango na makambo eza ya bango te, na bakombo ya bato te. Nga kotia ba audio ya Chantal te, eh. Chantal, c'est ma sœur en fait. Ba audio ya Chantal, tala ebele. Chupete atonga Chantal, enregistra Chantal, atonga Chantal, enregistra Chantal. Tala ba audio, tala ba audio. Oza kindoki, Chupete. Yo kolobelanga makambo aliaka mbongo ya nani o ya Moïse. Yo moko olobanga alia bambongo ya bato combien? Oloba nalia bambongo ya bato combien? Peda peignoir. Fais gaffe, nga mnasina kobenga mwami Rajabu lobi tolela. Nga mnasina kobenga mwami tosenge pardon. Eza mbano suka. Ebwele ya don ya nono noyelo lobi. Et puis bato nyonso bana posa live ya mboka, tosala live ya mboka so nauti fete. Tosala live na biso ya mboka so nauti fete na ye nde tobandi osala live na biso, bato bamati mpona makambo ya mboka so nauti fete. Wana bato oyo mama mokonzi ya mboka akopera na bango, eza soni na mawa. Mama oyo deuxième kombo no etangama na ndenge ya mabe. S'il vous plaît, bato mosusu bazoloba oyo bakoki koloba, me nga na ye mama Denise, s'il vous plaît, longola bato wana nyonso pembeni na yo, ezala oyo soki ndeko na yo soki Sylvie Mulumba, bango nyonso bakende travailler na baoyo oza na bango pembeni. Mama, ndima bakritike yo. Nango rapelo eloko moko na Kisangani, bato baboyaka ke koloba tofandaka ozonga moto okufa te. Mokonzi nyonso bafingaka ye, batyolaka ye, babwakelaka ye mabanga. Et après okomona mpe kaka soki ke bokonzi esili, moto moko mpe akokipe oyo lisusu eza te, eza nature. Jésus Christ mpe basala ye yango, pape mpe basala ye yango. Pourquoi bino bosupporte yango te? Bokendaka koluka baindividu, nakobenga yango baindividu neti Chantal Bola mpenza, neti Manike, baza bato, baa bato balobaka, basimba bainternet, baa bakolorando, oui, mais pourquoi okita ntina niveau ya bongo? Bakoloba elo nini? Baodefendre nini? Bo pourquoi pas kutu badefendre yo? Omoni lelo soki moto atelemi azofinga ma Denise mpo na likambo ya mboka, yo ndenge bando ofinga Kabila, yo okipe bango te. Ekosala nini? Okenda kopesa bambongo oyo ta mosusu okosala ndenge osungaka bato mosusu, okosunga bato mosusu ya Congo. Mais un individu azolia 10 000 $ mpo aya orepondaka bato, eza na sens te. Vraiment mama, s'il vous plaît, s'il vous plaît, longola bato nyonso wana pembeni na yo, longola bango, longola bango, longola bango, basalaka eloko te. Yo osouffrir na poto te avant ozwaki bokonzi wana. Bamanike bake poto awa, bazolia mbongo, bavimbi, bazolia mbongo kaka bongo ya ofele, kaka bongo mpona kaka bafingaka bato. Mpo mama moto atindaka biso, mama mokonzi, eza soni. Oyo ekomi deuxième fois. Sandra, lelo oyo bazomanke yo, eza malamu te. Moto akosepela aza te, ata biso nyonso nde toza tosepeli nango te. Bokonzi eza sacré. Place oza wana eza place ya kosakana nango te. Motu akoya ngulungulu boye te. Donc eza pasi. Bandeko, bosabone na Isaki News et Télévision, topartage, on est ensemble. Bye bye. Isaki News et Télévision. L'homme simple, José Young. Pakistan Mabian, Lié l'image. Il y a un temps pour toutes choses dans ce monde. Sosola. Sosola, yeah. Sosola, oh. Sosola.